Bango pe bako se souvenir na yo po balongola yo na pasi
Kasi soko pesi bango mokongo. Bango pe bango pesi ayo mokongo. Na tango nongo yeba, nani azana pouvoir ya kosali sa muninga. Eliko lakisa nini, pona nini na lobi bimangu. Awa tuzali na mukanda ya papaya. Tuzali na la Bible, la Sainte Bible. Tata nzambi ya mpungo, tango apesa ki, bâton de commandement et pas y a africain, bâton de commandement et pas y a congolais, bâton de commandement wana après ça quand on pas y a bana bakongo ni moi na liboso wa zalaka na lukengo balobi na simanga yo na mukongo na yo de kanda dansi lulu e kobima libota ya promesse e kobima oyo e komema e ko lagisa politique e ko lagisa religion Oyope ekotangisa science na katiopa otobenga Afrique pona bandeko nyonso ya Congo dinanza otobengi le monde baya kuyekola kasi bayi wabito ya kumona makambo ebebaki Kasi, na kati ya langue oyezalaki liboso, nkota oyezalaki liboso, ninga oyezalaki liboso tolobaki na Ethiopie, otoyezalaki nao na Ngipiti. Lokola yango dali, Congo ya katiopa, Congo, Congo ya tata Nzambia Mpungu, langue na ye ototaka ki liboso, ezalaki ki Congo. Kasi, Pai wapi to panzani to panzani to boti to boti to boti. Pai wapi ya umona ba langue peko mebele. Kasi, biso na langue na biso. Oyo to lobaka yamo. Ti to koma lelo. Pamba te to tiaki ba dat. Tamu bozali ko landa malongi ma bedeka. Mateya ya bedeka. Boya umona pai wapi to zoko lakisa histoire na biso. Nengi to yela ki. Kobanda pa ito utaki. Soko to ti awa, kobanda 4200. 4200 ans, teke la tani ki ava nionzo, o te benga gavan l'air de poisson. Tamo to bouti na Etiopi, pou na to kene na ngipiti. Ti lelo 2017, Donc, vous calculez combien de siècles Oyo Moutou Mouindou to bandi na Ethiopie Oyo Bobé Naka avant Jésus-Christ. Mais, ezalaka Jésus-Christ, biso na neni to ye kolaka, ezali ère de poisson, ezalaka avant ère de poisson. Vous calculez sur 4200 plus 2017. Donc, le précis 6217 ans. Bon, binomoko, pa yo zali, 6217 ans, yo, kobanda pa yo outa, n'Ethiopie, oza na histoire te. Yo, kobanda pa yo outa, naba 6000 ans, oza na prophète te. Kobanda pa yo outa pendant 6000 ans. Donc, l'oko oyo yo, moutou mouindou, oyo yo congolais, oko pesa référence na bounzambe zate. Mais, tamo to zwa kamakambo nyonso, oko ftanga, exemple nyonso oko pesa, Daniel a dit, Josué avait dit, Daniel, Kingani, Moïse a salagi boye, Abraham a salagi boye, yo, oyo likamusi, oto peki bimangu, Et pas une binon. Exacte. Exacte. Et salamate ou bien dérivine. Histoire yo au bêta. Exacte histoire na yo. Oyebi ou bien oyebite. Est-ce que yo, pendant 6000 ans, vous avez histoire te? Histoire c'est quoi? Ezali récit et événement ya passé. Si vous pas passé, nous les autres vous allez présent, mais les passés. Ce qu'on dit quand vous avez déjà le passé, et comme histoire, il y a des choses. Exactement. Nous ne sommes pas ces références dans la Bible. Mais il y a des choses. Vous ne pouvez pas ces références dans la colonie.
yamona to romera ko beta sete na mwa ata makambo mibale misato to zwi neti mfumu kimbangu fumu kimbangu agent histoire te ba bebele fumu kimbangu ba tena tono fumu kimbangu ba sale boye fumu kimbangu makambo bele ya mfumu kimbangu. Est-ce que vous voyez que Fumugimbangu a la moussa plus ou moins 144 morts pendant 6 mois? Il y a ça là. 6 mois, il y a ça là. 6 mois, il y a ça là. Pendant 6 mois, Fumugimbangu, plus ou moins 144 morts. Exemple na ye, bolendo zwate na baglise na bino. Exemple na ye, na banda ku na biso. Yesu ala Musa Lazare, Yesu ala Musa boye. Me mutali boso mfumukimbanga la Musa yaya dina. Kolanda sa 44 plus ou moins. Ate exemple, tolendo zwate. Fumukimbanga sa ba apparition. Fumuyi so sa la ba apparition. Fumugimbangu wa sala ba apparition. Ya Fumugimbangu, toleto tangate. Fumugimbangu wa kufa. Na mboka o ya biso, men Fumugimbangu alaka mokolo ya kukufa. Na kukufa, vendredi na 15h. Abeta maboko mbala misato, Fumugimbangu, basala operasyon, loko tena nzoto. Masolo wa ana, toleto bete kango tena beglizi. Fumukimbangu ba maladi oya bitsa tokotanga kudute. Wana tobengo histoire ya Fumukimbangu. Fumukimbangu. Tango lobaka, tango tolobaka, ono dozo reconnaître que Fumukimbangu tata wana peta salaka bunzambe. Mena konta bunzambe, o bezali ko tia de l'église. O bezali ko tia na banda ko masoto bezali ko beta partout. Tolendo zo exemple Fumukimbangu te. Allez, tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit que en plus, tu as dit que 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 français, Moulou as dit que tu français, mais langue tu as dit que tu as dit que tu yo, dit que tu communication, dit que tu as dit que tu français. Et là qui est anglais, et là qui est allemand. Tozong abato. Wana totangi kaka mouke en Fumukimbangu. Pambate, ba merveille. Makam aussi en Fumukimbangu. Et là et belé à Kosakanate. Car c'est ça mon colonel, tu vois le belango. Ce qui est ok, à votre exemple, mi balé. Mfumutoko. Oto bega kasima ou toko. Est-ce que vous avez un souci pour vous faire un fumu toko? Na kan so vous dire que photo un fumu sima ou toko, vous avez une photo qui est un fumu toko, vous avez une cicatrice. Mais moutou oyo, ba mema ba fande sa na met opération parce que tellement fumu sima ou toko, vous avez bounde la libération. Nangambo ya Angola, est-ce que vous pouvez même nous fumer ou tout ça va bolo ou la Kinshasa? Fumer la vie souvent, bah pas cela y est même bah l'Angola motema. Na konde que tant bah l'Angola motema mutufa kufa, même fumer toko à la muka à zo motema zongisa à zonga bumoyi. Fumusima ou tout quoi télé mes avions, bazo kende naye, ba kende ko bomaye na ba portugais, a télé mes avions na likolo. Avion wana, aloba le bongo balu kato zonga. Avion ni zonga. Fumusima ou tout quoi, ba kata ye mike na danki, ba dango le ba minu, fumusima ou tout quoi, ba kata ye na ba moni. Ndaki kra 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 muda koma mike mike na misu na bango fumu sima utoka komi kuzonga cha zonga mubimba
Fumusima ou Togo, ba kata ye lususu mikemike ba tiyaye na saki, ba gila ou buwaka ye soki wapi, Fumusima ou Togo a zonga mubimba. Donc, bato wana ba potige, mukolo Fumusima ou Togo a kufa, ba nimateke mutaboye alendo kufa. Masolo wana, iswa wana, tolendo bete kangote, tolendo utangi sa kangobana la bisote, bisomoko tokoki kopesa yango exemple te olelo pesaka ya Daniel na libulu ya nkosi. Daniel na libulu ya nkosi c'est bien bon, mais tomonaka pe ba clown bazalaka pe na ba nkosi basala bango pe loko te. Est-ce que ba clown wana bazalaka na bunzambe? Mais yo bakati mukenike muta zongi, mutu wa longoli motema, muta zongi si motema, a zongi anvi. Ba istuwa wana, towe obete kangote, donc biso o zongo na eza matata, ezali oyo e Daniel na libulu ya nkosi, eza malamu mepona bango, Daniel, aza frère na yo, ou aza koko na yo. Na kanisi, ezali malamu koteka bakulu na yo mukongo, bango pe bakopesa yo mukongo. Kasi soko se souvenir na bango, bango pe bako se souvenir na yo, pe bakolongolo na pasi. Tozo exemple ya suka ya misato, eske bo yo ka kombo to pesa exemple de tuti, ne tuti diatia. Ne tout il y a tia, ne tout il y a tia zanan, ne tout il y a tia azali, guerrier moko, oya bimisaka, ba Congo, na Congo dia kuimba, ou de bengi bandundu, pambate ba Congo, ba bandana na Congo dia pangala, ou zan Angola, da sud ya Angola, da bandana Namibi, da se ya nord Namibi, ba ke na ti na Congo dia kuimba, kote Angola nyonso, donc ne tout il y a tia na 529, na air des poissons mutangu ya banyonzi abimisa nkangu abimisa peuple akenda na bona Congo dia Luangu do na Congo dia Luangu Gabon Congo dia Mfua ndiki sasa na ndako tuna tu babenga ngo Congo dia Luangu donc ne tout dia tia nda mema kabiso kuna kasi ne tout dia tia vanta disi ambaka ne mbaka la nzondo azali ange ya lumière na misu na ye na misu ya bato ne tuti dia tia amata likolo mukilezo tala ne tuti dia tia amatela ndeona ndengi bokulobaka eli amatela bongo ne tuti dia tia na zimba na manyanga amatela bongo na likolo. Eza histoire te, biso ba yindo, kasi manyanga, eza na Kongote, manyanga, wale eza na Afrique, biso ba Afrique, biso ba Kongole, tonu soa ke nizambre de touti di ati ate, fote soa kakaka yeli, wale eza pe exemple ako zwa te, ba makamwe bizali ebele, oyo ba, tout moi la biso, oyo ba kounou la biso, ba zalaka na Congo de l'antivote la, ba zalaka na Congo de katio, ba salama kamo kousakanate, o zalaki, loutoumou ya tatan zambe. Mais pourquoi, ko zwa kakaka be exemple ya papaya, ya biso moko toko kako zwa te. Eza ko nyafuna, ba kounou la biso, donc ko neglige, ba kounou la biso. Na kanisi, tango toko kontine nengwana, toko kontine ko salama mo pasi, na kati no biko pe ko yate. To leki na deuxième numéro awa. Awa to komini mono ye pangiame, moi et mon frère. Kasi, bakulu ba mwela ko ongo ba uvo, mono ye pangiame, tango to zali na likambo, ngai liboso, nande ko na ngai, na frère na ngai, contre cousin. Kasi, soki dozu likambo na voisin ya balabala, ngayi na frère nanga oyo na cousin nanga, tokomi contre voisin. Tango,
moto mususa uti na quartier mususu ngai frère cousin na voisin to komi contre mutwa uti quartier mususu mais biso nini to zali ko sala moi et mon frère to komi contre nani contre cousin petit gali bongo peut comment utiliser ngai contre frère et là ici ni mais tant yo balobi ou bien ma petit pouvoir pas ya frère na yo pas ya demi frère na yo pas ya cousin na yo mais yo faut se pela exemple les amis peuple d'Israël, peuple de Dieu, na continent ni, na planète ni. Donc peuple de Dieu, ba ko pesa mo kaka na école moko na monde, na mpinanza oto zalaka, na planète oto zalaka. Fo ba pesa mo kaka na école moko, mais banani oyo baza sous informé, pe banani baza ba laisa ba mpongi ezali biso ba yindo. Est-ce que peuple d'Israël, peuple de Dieu, ezali bongo pe ba chinois? Ils allaient bon père ba japonais, ils allaient bon père ba india, ils allaient bon père ba arabe, ils akaka bon père na biso. Mais yo congolais, quand vous allez qu'on dit que peuple ya Nzambe, ils allaient peuple d'Israël. Mais ils allaient en quelque sorte ne quoi faire dans la quartier mususu. Mais quand vous habitez na quartier ou pas, peuple de Dieu, on va faire ça qui bâton de commandement, Ezali Mukongo. Mais voilà les affaires, Nanyo. Yo, comme moi et mon frère, contre Mugalibanda. Mais yo, comment on dit que bâton de commandement, on va faire ça comme Israélien, Ezala Mukongo. Yo, moko kanisa mutuna yo, Ezali. Bâton de commandement na kata Congo babi non mon Congo ala issu na mwana liboso yo congolais oboyi il fallait za la nan fallait za la étranger ale si moko lobani to lingana kate mais ce qui bâton de commandement ba pese ka mon nduba ba pese ka mon tete là mais c'est mon frère il faut ngana se pe là ba pese mo biso ba congolais. Je te dis quand c'est la papa baba rabe, donc papa baba juif, nzoka na figue, na Congo ba pesa mon luba, ba pesa mon tete là. Mais c'est mon abisso ba congolais. Mais congolais l'égité. Mais ta Tanzania pungu, muta sala ki keza la Congo. Yo nani o l'égité. Si mon zali ko silobani, o zali ko senga, ta Tanzania ko bigisa yo. Lutumu ya tata nzambe, etina ya tata nzambe, yoli yiko yyo kate. Mezali mawa. Ezali mawa. Donc, fonu la nagana, balua o ezali ya likolo. Na libota, na libota, na ras, azo baton de commandement, apesa mo, libota songolo. Et na libota, benga ka kote mususu, linye prophétique. Na linye prophétique, wana, e bandaka kiti, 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 kina se. Pas yuapi, bouwe mona, libota wana, yawe ko kamba, yawe ko sikola. Mais loi oyo, yawe biso to aplikaka. Yawe te, mute mama be. Mpeve ya kimpala. Mawa mingi, peve ya jalousie. Peve ya mute mama be. Yonan de Gonona Katandaku, Fouza la Bomoko, Conte Mutalibanda, Soko Mutalibanda, Boza Pembeni, Muta Utimusila, Fouza la Conte, Bino Bozali na Katandaku, Bozali Libota Moko. Nakanisi, Tamo Togoleka, awa la identification, Boya Gomona Namawana Soni. Identification, Pambate, Tokoumi Sakambalam Souba West Africa. Bazali facile ya ku identifier na carte Afrique. Bota la même président ya West Afrique. Même pas West Afrique. Total ba président sou mususa Nigeria. Et donc bazo ko identifier ye, tant vous allez na bubu na ye, ba identifier ye.
président ya biso nini côté na biso salada bubu président to lingi to za minene plus que minene balobi science ezali universelle moninga sali yo pe utiliser mais culture ezali universelle té na yango yo pe yaka na oya yo ye pa ye na oya yo neto ko sangisa to sangisi parce que mutu na mutala ki sima ye a démontré moi loko moko boye to sangisi pona to zali bato o to lobaka na bukongo bana ya tata nzambe mpungu na mama ntoto mais loko na ba kesalisa biso ba culture na culture to landande oyo ya biso mutu na mutu akoya na oya ye pona peto identifier ye sokota arabe aza identifiable sokote japonais chinois aza identifiable même kaka na teni sokote india aza identifiable mundele pas aza identifiable arabe pas aza identifiable bongo yo mutu mwindu ba identifiable ni na kombo oza identifiable te na na ilate identification za te pona nini to lobi bongo kanga misu na yo benga na kombo ya arabe to pesa exemple ka wele Zinedine Zidane mbala moko zwiba ke o aza arabe mais Zinedine Zidane wana okoya kumona epe asimbi mukanda na bango Coran ake na mosquée tango zwi o Anae Mori o Issei Miyake mbala moko zomona kaza japonais o Chang Li mbala moko zomona kaza chinois tango kotala epe azwi nihongi akepe na temple na teni na bango oyo eza identifiable te oyo japonais oyo chinois ozwi pe india olobi ntango susu o ngandi okomona epe azwi kamasutra akepe na temple na bango baza pe na teni na bango oyo eza penda ke omoni ke oyo india biso okosimba nini okolata nini kombo nini okomema d'abord mundele asimbi bible abike no nga nazali pasteur Jean Didier kombo ya bango bible ya bango akepe na église yo en plus tango otali makambo wana mutu oyo asimbi couran bakutani na ndeko na ye o assalamu aleikum haileikum salam ya bango mbote oyo asimbi nihongi orihoa balobi na lani na bango asimbi pe nihongi akepe na temple na bango oyo asimbi kamasutra alobi pe namaste andezati tene na bango akepe na temple na bango yo sikoyo kongole oloba nini wapi mbote eza te okende wapi okosambelaka wapi oyebi te te nini okolata costume okolata nini okende sambele wapi kombo epai yokesambele eza nini eza te bo oza mutu pe oza mutu te ntango tolobi ke no biso sikoyo okosimba ntango mosusu osimbi makongo ozwi ntango ozolati bubu na yo osimbi makongo oke na kilongo mutu akoprêshe kuna ube mutu akozokamba azali longi ale yo oza te molingi mpe te na kati ya makongo bubiso ezali na kati ya biblia awa bakla na yo eza te eloko moko ya yo eza te bakombo bantumwa na yo eza te na kati ya couran mpe eza te culture eza te baclan eza te bantumwa baza te eloko moko ya yo eza te
Mais dans ma Congo, ma clan Ezali, ma Cambonion sur yo Ezali, mais Oboi, Ozanani, Obininani. Na kadi si to zoma yele, ya biso, ne to zabu batu mwindu, to kufa. Ezate ke to bunga, to kufa, to zami bende. Mais nani mouté ko zongi sa makambona nyonso. Oye batini na mazulu, ezali longi ya Kongo fumu mwanda nsemi. Kasi to boi. To zali ko luka makambona biso na ndenge na biso. Tout le monde est en train de biso. Mais na bikolo kuna ezo pesa mawa, ezo pesa soni. Na ndeka na kobeta cede na bandeko oyo tozali ko raisonner ou bien tozali ko raisonner te. Ne mwanda nsemi abomisi bato. Ne biso bolanda ka politique. Est-ce que vous yiba genini ba politicien congolais basali pour na babomisa bato? Naka, mais moi, dans ce ni, à la kisike, biso to lingimboka, boya, to bima, to bouke batone de ho, to bimi sa bamoni banda, boboyi. Bokomo kitike, ne moi, dans ce ni, mais na tout na bino bande konangaye. Na yoki bande komoususu, balobike, biso to kobenga na banguna. Il suffit de son baminduki, il suffit. Biso ba combattant, biso ba résistant. Tout le monde est dans la cabine de Mindouki. Tout le monde s'est préparé. Tout le monde est dans la cabine de Mindouki. Tout le monde est dans la cabine de Mindouki. Tout le monde est dans la cabine de Mindouki. Tout le monde est dans la cabine de Mindouki. Tout le monde est dans la cabine de Mindouki. Tout le monde est dans la cabine de Mindouki. Tout le monde est dans la cabine de Mindouki. Tout le monde est dans la cabine de Mindouki. Mais tant que bitumbe kobanda entre Congolais na politika nambe, mutakufa te, na kaya ba Congolais. Donc bino Congolais ako beta masasi pa politika nambe na batu na yeba na mura na areme mobimba oyo bazala siba politika nambe, tant que masasi kobanda na simana bino na passe na minute wana na zolo ba bino te mekozala biso ba Congolais, mutakufa te. Mais yo mouta liboso, ne mwanda nsembe komisi bato. Me mkolo wana, na bitumba oye masase ke bima. Donc, kote na biso, zero mort. Toko bomande bata ipolitika nambe. Siko yo, na puissance nini obine wole obundila. Puissance ya nzambe ya Israel. Yango bozo kante bono la kabila na mboka. Yango bozo kante boko bomisi la mboka. Moto na moto oya zali koloba ke biso toko bimisa soki masase kolela ekolela me mituna yo moko na mutuna yo tango masase kolela kote na biso tozala na kombe de mort mukolo wana soki esimite ipolita bima yo koloba nini sekusi batu ube bomisi batu en plus de spiritualité nini oyo nyo okende kobimisa ipolitika nambe. Ozali koloba, est-ce que oyebi ba contrat oyo mama minduki wana ba pesa ba rebelle pona ba basala ba makambu ba vanti na ba sala kakuna yo fadela na poto oyebi munduki moko ekutaka kombie ba ndeko to tie koloba mama nalo yenge to tika koloba mama nalo yenge bolimis tango ozali koloba kendi mbona tsimba so kubumisa batu me yo ozali ko kanisa ke foto benga na ye na minduki yo mkolo wana na minduki wana kote na biso batu bakufa te. Donc malheur à ceux qui comprennent toujours en retard ezali pasi kasi ne mwana nsemi a la kisika ka Kongole ki etu na sepela ki mingi na sepela ki mingi na ndeko na biso. Oh ya sila ki ko détailler Congolais oza Congolais za ndenge nini Congolais za nani. Na kanisi ndeko na biso bika lusa kumunu la batata wa mpundu lende wa siki la mungeye. Pamba ti wana zali penda ben spera kyo na bakulu. O meka ko détailler Congolais penda za nani. Fumu mwanda nse miso zota mutema na ba Congolais. Mission wane ko simba te.
kasi fumwa na nzemi akotia peka kana misona ba likene na ba kongole tite ko kaka 144,000 payuapi makambo et ko changer to ko sala oye ko sala ma pona to kota na Kongo diampa bolinga bolinga te Kongo diampa to kota bolinga bolinga te fumu mwanda nsemi akosikola mboka kasi ki vivra vera lumu kiokio et le baba fumu mwanda nsemi lumu kiokio tunate alava kati kwa meno ye masaa mkibilu tidi ngolo dona mukolo wana tokotala ante masango na minu nile ziki makasi bolo bandengi kolingi kasi pla ya tata nzambe ba peseke na maboko ya mfumu mwanda nsemi oya simi mvuala yende akokoti sabiso na Kongo diampa Luiza kwa mono mono ilongi ya bantu babo Nzaya mvimba kabanze yeko Lumbu kifwana Munu si kwenda kwa me Kamuntu ko Una kunyongina Ela kisi nini Boya epa inangai Ngana za longi ya bato nyonso Mukili mubimba Banyebi ngaite Kasi Tangu tangu kukoka akukende na yale bina kukende na ngai na tangu wana kukende na ngai mtu moko te akusela mante pa inanga Luiza kwa mono mono ilongi ya bantu bago botanga kama kwa mfumu wanda nsema kumaka boko ya boyeba munene ya tata wana boki tikende bolingi pamba te boyebi yete alobike boyebi yete tangu boko tanga makamu na ye boko yeko na makamu na ye boyaka na zikwa pai watu boko yeko la makamu ya mfumu wanda nsemi zikwa na Belgique zali zikwa na Londres zali zikwa na France zali zikwa na parsi parla na Canada zali zikwa ya Belgique adresse zali rue de la paix non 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 rue de la chaussée de la toile la chaussée de Wavre numéro 78 na Kumba pai wat boya uye ko la bubiso kasi soki bolingi ko landa makamu tuzali ko loba matia tuzali ko pesa bolanda bo da YouTube bo komona Tony Manisa o klike Tony Manisa pai wat bo komona be mission yo soki bima malongi yo soki bima so bo ke na Facebook bo komona ba hele di ntidi pai wapi malongi ko bima So bo betina siti ya pati la bel, pa yuwa pi bokomona malongi, na malongi anisi kumusu ye kubima. Na kanisi matondo, matondo, na matondo, na bandeko nyonso, oyo bokolanda. Kasi batire se ba peyi mususu, na ba telefon, na kopesa bino, na emisu ye kolanda. Na kanisi, tika bakulu ba mwela Kongo, ba pambola bino, Tika bakulu ba mwela Kongo do ba continue ko pesa bino bwana pe mayele ya kulandaka makambo oya bubiso pa mate malembe malembe kaka to ko changer libulu ba tia kibiso to bimana libulu wana pona to sikola mboka to tambo sa mboka na biso na bwana pe mayele na kanisi pona mokola lelo bozala malamu pa bozali bika lusakunula batata mpuntu lendo lwa sikila mbeno Ingeta, ibobo, ibobo, ngo, ngo, ngo.